mbote papa mokonzi mbote ngai ndolungomba nazali kosila bota mokonzi mate yotenga biso epesa biso mwa barezonement mingi tina oyo nzambe asalaki moto na mokili tina oyo mpona moto akumisa ye otengi biso ke soko nguya mabe soke satana abebisaka te nde nzambe alinasala alinakela mokili tolakisi na nsima tomoni ke 98% ya bato ya mokili bakomaki mabe na miso nzambe bongo jepa mokonzi ezopanzi satana sikoyo ngai nakanisaka bo lokola satana panzani avant que Adam asala mabe nzambe azalaki en parfaite harmonie na Adam donc Adam azalaki na bonheur monene na kati ya nzambe nzambe yango wana ngai nakotuna lokola satan panzani est ce que moto vi oyo azalaki nango kala avant moto asala mabe est ce que okozonga so te bien boyeti motuna na ye kaka na oyo naseyaka bino nayebisaka bino te vi oyo tokei ngai na bino awa tozali kokende ti tokóma na position originelle ya moto vis-à-vis na nzambe nalobaki yango te elingi koloba tokozonga ti na ndenge tozalaka biso na nzambe na libandela na comportement oyo ye alingaka biso tozala na miso na ye tokozala na yango te tokokóma biso na ye lokola ndenge azalaki ye na Adam et Ève liboso ya basala mokili oyo donc tokei tobandi toza kokenda topesa ye tolanda ye ti na suka nayebisaka bino lisusu te nzambe alobi oyo abayibali lelo kolanda ye bosenge ye mibu mingi depuis 96 ekomi lelo 3e année ya bana nzambe senge ye mibu mingi même 1000 ans akopesa ye donc soki olingi senga ye omona ndenge toza kokenda oyoki ngai mbaya tuvuma nazo na motona boy motona na ngai bande po mwana na linyi nzambe mingi tata azalaki mokristo te mama te azalaki mokristo ntango nakubisi mbula tukumibale namoni ndoto mingi naza kutolwa kaka na banja likolo naza mapata naza kuyibisa batata na mama makambo nazomona mbala na mbala bazotie kaka ntembe naliona bango nyonso naza kutatula bango mpe bakutikaka na liwa wana kutikana na ngai na bali nayibisi mwasi na ngai esengeli nakutakaka na lingombe ya nzambe nalingi nzambe mingi mwasi na ngai aboyi alibiyo namoni uza na zabulu ezala ndoto ezala moni ezomona nyonso wana ezalukula uza na ndoto nalibizile okomwana azotatula makambo mingi mpe mama ntango nazalaki na bakitana bongo bapere batiaki ngai mutima mingi mwasi oyo nabuti naye bana 15 awo nazoloba tokamataki naye mariage lisusu mwasi oyo alingi bitu naye tubondela nzambe te nazokomema kaka bana kokendela bango na vitambo azoyibisa bana alobi tatala bino asilisi kusala vi mingi kulanda ye te bini mpe kutala nana vi nanga ye lukulu ye lukulu azoloba aza mwana ya nzambe tosala ndenga ye kokenda mbala na mbala nazozwa mpasi mingi na njoto malari ebele kokosi mingi meme na misala vasema eza te mwasi azoseka ngai alobi yo aza pauvre tika makambo ya nzambe ngai nalobi yo ozali mwasi moko kubulole lokula mwasi ya yobo kasi okomwana nzambe akosala ata derrière minute tine tika wana nazoloba naza kuvivre mingi nazala kristo ya solo naza kuvivre mingi nazala mote ya solo nazala nganga nzambe na amoni makambo ebele mwasi oyo nazoyibisa bato mingi mwasi alobi makambo na yo okozala ndeti mpe okokenda na nzambe awe nazoloba miso oyo naza komona mikanda ya nzambe mpe kotatola nango mpe koteya bato miso oyo awe nazoloba ezali normal lisusu te ebandi kokufa sikawo ekobonga lelo yata na dobleru
maneno hapana répondre yo. Libotona fungula yo miso pote bana kosoro. Yo zila kakawana fuka mawana bazako yana maji. Mukanda mopata na neno wana oya kalina mwabuku mombea kutanga tanga sikasikawa pese ya tanga oyi kumami wana na mashini na kanisa za malama sikomandiko mona usana moke na raisa zoka pasi ya zoa imani zoa pasi sila pasi sila Salah ni, salah, kasih saja. Kamu ni apa? Terima kasih berpapir. Boleh tak kali ni tu musuh? Bon, salah ni, salah tak. Sans lunettes. Amoni lettre ata mokote. Amoni croix oui, croix wane zalio ya ibale mbongi yo. Tala kai pa boyi. Tala ga yawa. Biso na droite de le débat de la Libéla. Il se met à droite et ça là est le coup de Macalison. Bon, il y a gauche, c'est beaucoup de temps là. Voilà, tu as canal lunette. Là, tu as lunette. Là, on dit que nous devons débattre de temps à temps la lunette. Bon, temps là, c'est pas mal. Modo te le caca ahí, mago. Yo la da puna, yo te veo. Bien, aluki, el solo gallo, la niña, la puna, y el niño. La butu toko ovani. Oyukaka, banje du bazali koye manjembe. Na yote na 57 na dozere ya boto na yote bazuko yembe njembo bande na esi na dozere tango kumi na dozere na bandu kwa njembo wana si tango kumi na après dozere na bandu kwa kukende si na yote mungu wa lubi lukulo si kuiba njembo wana tendo kuibisa batu ya protesta Njembo wana bango ngane linyoza na protesta lungola na katoliki. Yeah.
bongo utawana oyoka lisuba nzimbo mosusu te ofandi yo moko boye radio te télévision te chorale te ozali koyoka banzimbo oyoka na ino te na mikolo oyo uta 85 lelo oyo ntango nalongoli na katolika na koti na protestant nalongiwa na protestant na koti na Simon Kimbangu nabandi koyoka njembo sikoyo ya bato ya Simon Kimbangu nabandi koyoka yango sikoyo bazokolakisa ngai nazokuyemba yango na mikolo oyo na mikolo oyo te na mbula nini na banda 58 jusqu'à 63 jusqu'à 63 après wana oyokaki lisusu te nayoki lisusu te si lelo oyoki lisusu te si lisusu nazoyokaka juru mosusu bayibisi ngai na matoi yo banda sika sikoyo banda kute kobanga te ndenge nini ozobanga ngai nalobi naza militaire soki nayibisi bakonzela ngai bapesanga mosala wana bakolinga te pesa bongo na mikakatano nyonso oza nango na bapasi nyonso oza na yango oyoka te ovandi boye to olali baza koyebisa yo kende epai boye po ozwa basolution na problème na yo na bandoto soki malari wana ibaye ngai nazokende na hopital soki nakei na hopital nazwi lisusu malari wana ezosila te mwa mokai lisusu nazokende na bangangisi po basalisa ngai namoni na docteur ça ne va pas nakuma kona malari ezaka continue nayoki lisusu na ndoto olobi mbaya kende ezungile makambo ya zambe bwaka bakisi nyonso wana makambo ya kisi ezali lisusu te mwa moke nazomona baaya lisusu bazoya na nkisi comprime natunga bazokotraite ngai malari esili mwa nsima ya mikolo namoni lisusu malari wana ezungi lisusu mikolo bayo mpo osambelaki lisusu te obandi okanisa kaka bankisi na oyo ya banganga bien ikawa na yanola na ino na motuna na yo mwasi na yo d'abord yo obotami obandaki komona makambo mingi koyebisa ti baboti bayo me bandimelaki yo te esalema mingi na bana mingi makambo ya ndenge kaya ngai moko ngai nazalaki koyebisa baboti na ngai makambo manso ekomaki na mikakatano oyo papa na mama bayaki kozwa te tokei na mboka ya bamama parce que makambo nyonso ekoleka na mboka ezala liwa ya moto ezala mikakatano nyonso na komona yango mpe na koyebisa bango esoko ekomi liboso papa azalaki komona yango malamu nayebi te soko nde na famille na ye babandaki ekocerte finalement papa abandi koloba makambo wana biso tozalaka na kindoki te oyo ya komona makambo koya oyo wana ezali bondo kuruki epai ya mama na yo alors mama asiliki tokende simbala mosusu na mboka ya bamama bandeko ya papa bayaki kokamata biso tozongi na mboka ya papa donc ezalaka mpo ya baye bazali na lotombo ya kosalela nzambe baike bamonaka makambo ya bolime bandimelaka bango te oyo wana naino na niveau ya baboti kolima ezali moke papa na yo asalelaki nzambe te azalaki na mokristo te olobi mama na yo nde moto azalaki mokristo tuna batikawa yo okoli obali mwasi na yo aliyibi olanda nzela ya nzambe te yo oyo ozalaki kosambela mpe komona makambo ndenge na ndenge mwasi obalaki ye na mbongo na yo nayebi te na kati ya bamama oyo bazali awa marie oyo akamataka mbongo na ye te kopesa etate ya mobali na ye te nayi kobala mobali oyo atelemisanga lebo mama oyo akamataka mbongo na ye na bandeko na ye bakei kobala mobali epai ya tata ya mobali soko azali awa atelemisa loboko nana yoka histoire ya mama ya ndenge wana akendeki kobala mobali epai ya tata na nakanisi ezali te kaka mobali moto abalaka mwasi eza mote soko moto moko ayokaka yango te ekepara ayebisa ngai na nzambe ipoto voilà ye azalaki ambassadeur na Inde ayebi baindien kutimi na bango basi babalaka mibali na nzambe esimanga